Obotimana mwasi, mwana ngo kitoko lumière, 3 kg 500. Alamuki na ye, alamuki mama. Natia mwana ana jwa sola mama na ye. Amesala na mama na ye bébé kitoko. Oyo ni wapi? Tuya ni wapi? Lumière. Solution, na zana posa mwana na te, komeko posa mwana na pembeni na te. Obeli na mutuna mwana oyo moko poti olingi ete alimea tika bajeko mama na zana posa na yete na kabeli ye bonyenge soko mona ko soye te kiti ko neferi na mafelize ebele mpona nga lumière en 15 jours no simbaka mwano mpe na zana posa na yete suka wana mama suka wana mama jamais. Toi même. Pour respecter le cadre, il y a beau cadre. Ah oui, il y a comme télé, bataminene, bayakawa. Souki tu toto gelor, alors kota boy. Na honorable c'est Koko Mulumba. La valeur sûre de Moamba. Oh, non, yuka. L'espoir de Kingabwa. Sotan bayaka bapoka bakambia minene. Suma kuti sama imani kati yanda kwa toto gege. Milo. Ngako tunaje mwasi kime na ngazana mwa tendresse kule kabino. Hapa matiko. Espoir de Kingabwa. Ngoi Kingabwa. Aye boy honorable c'est Koko akuta makelele boy na femme. Si je comprends bien, on peut pas dire moi. C'est bon, on peut continuer aussi là. C'est chez moi que vous mettez tous ces bruits. Non mais vous croyez où c'est? Non mais dites-moi parler. Non chérie. Namuninde sexinde na dotu na yeso ki azobuka ninde ye au 7 ans. Tongela. Na yeba te kushona kolo mande na la koti na kuti ya vandi. Abali mama ko finga ngaka kaboye. Na koti na yebi tu na kuti ya vandi na to tu na. Ya papa de papa de na ku témoigner. Ngaka na kuti na ko. Nde ko fa ya tete uketi. Donc je peux dire je dis ne voyez. Moi je peux dire ya bande zaki. Et ozala ki ana tombosa makie na katsanda kunanga. Ozala ki présent. Papa c'est pas yo bite mama. Papa. Baya. Veyo konane ko mama ba kama na yo munyeso ya ko tete. Ave. Pourquoi pas moi mususu tali bozo ko tchongo na si. Matiko, c'est toi le semeur du désordre dans ma maison.
C'est toi le semeur du désordre dans ma maison. Non, c'est pas moi. Dans la comprendre qu'ils sont là, Zaki, n'a pas utilité na yo à Zaki. Non, c'est la boîte numéro 16. Mais c'est pas moi. Oh, c'est oui, c'est moi. Papa n'a pas eu pas. Papa n'a pas eu pas. Je vais me dire. S'il vous plaît. Tu étais présent. Tu étais présent. Macheko, je ne vois pas ton utilité dans ma maison. Je ne vois pas ton utilité dans ma maison. Et tu sais ce que tu vas faire? Non, pas encore. Donc tu ne sais pas. Dans l'élégance. Ozo kangabilo konayo, ozo tikanda. La famille de Bissau Soyo. Na uta goma. Na kima konka ya kingo. Macheko. Na kima konka. Yoza mkongote. Ngai. Yoza mkongote. Maman mkongo papa mutakoma. C'est quoi c'est ça? Tukagana miji ni service na goma. C'est quoi c'est ça? Qu'est-ce que tu veux lui faire avaler? Macheko. Ça sur le quoi c'est coco ya te mena obomo na maboko eza ba suka ya pa WhatsApp et awolo papa Macheko maman papa ça tu vas pas me faire Dieu d'accord voilà après je vais couper la mort est de l'autre la mission je dis que tu vas pas lumière na lembi baje na yo oyo yo moto botaki mwana nga na botaki ye te tana mona kopekisa bitambo na tambola olingaki te bene kubu mokutaka mwa ma solution mwana yakende kopesa mwana komba nunusia ezalaka lelo komi nga solution nde nakoma mama ya mwano nga nazala mabe ya komelisa ye mama nga munatindaki yo te mpe nazalaki na posa na mona kata na miso na nga te lokola yo soki makanisi ya kozwa komemi awa osisango yo moko baninga bazobokola bana na bango Nathalie Ntsela azobokola bana na ye ye moko yo batikaka mwana moko ozokoka kobokola ye te bando bota mwana osimbaka mwana te omelisaka mwana te kende otika ye na ofelina mama yo toketike mpo ndime koyeni a natana te ntango nakoyaki kuna kutasa akotika ye oyaki ne yani oyaki ne akona nini limia na mwana ngosaka nanga na esa zo mwana yo mwanga bota ye te mama longole bwele no awa omutaba okanganga obotelenga mwana omoni lobi kuzota tonakonzima batoke longole nakolongola ye te okomelisa ye lelo mwana yemo aboti kama bomie comment est-ce que bomie c'est le solo c'est la bisoto lisolo nga tona betela bino mais bino moza pressé moza kimia nango mabe na miniti oyo nakangi kaye na ngai lisolo nga mo nakomaki nango bake nakangi kaye na ngai na obeta su te ozonetika boke na nga te josta bisiko okenda nga nazalaka te lisolo nga monga lisolo histoire nga mo nakomi nakobetela binongo mpe boye oke mpe pai mosusu oteki yango baki obanda lisolo sisi totiki ngo kaka boye baki lisolo na yo tobeta yango mpa nani ipe ata topesa yango motu ntango obeta nde obeta yango te angobaki elove matondo olobi na mabe te mena mokili fo kozalaka veille afo busi fo kozalaka veille aokontinue mpo eza bino bekini nakende kindeo angobaki boleyani sa bambaki ye nzete to bambaki ete yango dosala bisoko omosala motia mabe mokombane ape motia mabe te amiyebi
abambaki nzete ya nzete ezoye mwana te etango bamba nzete mama na ye abendi mwana akufi te ntango akabamba nzete mama ye abendi mwana anofinga mwana mwasi mwana nakola bongo kobanda botama ti akomokola mama bota ye atikala osimbi ata boye te atikala komelisa ata mwana oyo aboti te ti mwana koli angaya basilivinga jomas azala ayoka lisolo oyo yaya bane bandi oleka bane bandi opusana pasi oyo lisolo na nga soki eyende ndongo yango wana histoire na nga nde bandi sikoyo Seigneur, merci. Ngai nabengama na Nzambe, ngai nabengama na Nzambe, Yesu napesa yo bolinge, Yesu napesa yo bolinge. Seigneur, merci parce que tu ne parles pas en vain. Merci. Il est écrit, Seigneur, tu fais rien sans révéler à tes prophètes. Amen. Merci pour na oyo lobby. Pena comprendre ni nolingi oloba. Moi kobote lengi papa, non puis au sang de l'eau somba chaussée la sika. Moi ça boit comme kobote zelengi, zela fait ça. Maman misu bazwa kate ba fait le kilo. Ça le kopepele. Moi ya kamba nde kota na nzoto. Papa moi le yembo wana ekumisa ngana. Ngai. Ngaba sili mabe. Ngaba chaki wa mo. Ini kuswana boyika bibi. Papa, ala swani na été. Akoko peso taba $1000, ata coûte $3000. Mais on a douceur, on a tendresse, tout on est à ma casse, papa. La ligne a bouzo batté. Oh, y'en a un make up ma bébé. Y'en a un big crayon, ma mamie qui en a. Position robot. Ngaka bibi sunanga ton kana mort. Qu'est-ce que tu as mort? Sandra ma couleur. Sandra. Pardon, yaya. Ukabilinga mbongo na zimbongo. Rubio yuzwangu wapi? Mais comment maman chika tinga zuna na profiter bloka mama ya muwe. Unati yangu poni. Et puis nani na zo mwana wana udimini yango. Liki nga mumene te ponga za mwasa. Ile kuleki na mnene kulata yangu poni. Papa, nazala poto ganga te papa na ngai. Faut ganga la douceur. Na la pousse nous makasi. Ata lira sumbio te papa na ngai. Lobby, au CP là. Bonjour. Calais, papa. Yaya boni. Kimia. Eko potanga kusobeta mninga no. Yana ni mosa bassin, mosa taille. Sandra. Sandra nzoto ni. Sandra ucho nungwa. Soni boy, vraiment ton soleil ou apina lipo. Ah, yo pivande kimia. Boy té. Mama boda koma na suka. Yaya boni. Madame baba. Ubimili wapi? Non bitambola tambola papa. Tamde masate. Azali naza kulala bozo mo plate no mozo otema temo ko basala ndenge. Eza ndingi nango. Ndingi nanga tremblement. Tremblement Ye tremblement ngubanda to mwa bimili bande te. Abimili bande. Oui, nzamba goutissé na fin du monde na kata vision. Na moni ba ndaku ba immeuble kokoya. Et bisika na zalaki na senti liwa et pour ça na pembe na bimoni na zelo ko pamba na fuka na ndiko lela mawa na nzambe. Et na ko comprendre ndeka Bible loba vanité de vanité, tout est vanité, nyonso koleka ba immeuble kokoya. Non pressenti za na komba mo fo na kota. Comment on a osé la maille qu'on s'engager dans vous à prêcher la bonne nouvelle, pour préparer Nanzambe pour l'enlèvement de l'église. Ces derniers temps, nous avons un modèle. Tindo surtout qui wani bangi singa makasi. Et sa première fois te. Tola ngana na butolo surtout qui na lotindo to mabe. Na lotindo to mabe. Donc tozo tika bandoto wana tozo négliger yango. Mabe yo kota na kati ndako.
donc eza musala nzambe pona yo po osepelisa ye na musala oyo apona yo soki kosenga tomata ngomba babangengenge babadara nyonso naza mwasi no na te mabe moko toomona ngo ezoya po totikaka ngo po ata lelo te lobi te ekoya makasi donc nga na yo foye na biso ekobebaka boye papa toyokana nga na yo tomata ta ngomba kamunini boyaya maladi ya mokolo moko papa boye te omeli dolareni wana atika mwana salon kuna ameli alinga kisi te katunga tremblement nasumi kisi wana mbongo ibele awo nasumi dolareni umele kwana tebrekita soki ameli te osi mokolo bofisi bakisi na ndako papa mema mwana na hôpital papa bakina banda wana po titokoma na hôpital oh dinosaure yo tous les deux c'est là on passe makasi lobi c'est là on a kanisa ndina lalelaki yango je pense on continue makasi silano tous les deux c'est zo kango passe makasi kaka ni vanga ndako kuluka medecete shugana na mbongo tinaluka medecete ndinde baluka ke na mbongo yaya oh ida bosili kuba ndako ata na bisi bango balobani na obuleka na educateur gelo nini nasaka kopi na biso wana okoluka tongelo quand on va passe boy suga ata masala ngati na sata kopi aboni boye ko yana luka mbongo na ko hôpital ndene boni boye wana posa na ngati karin soko yebaki noko passe donc na bi ko teso nyiponjo to o ta courage ya ko yebisa ke ko papa gelo wana ya sugar kicha mula mwana sima monjuro baby ya tambolika boye merci weli ngai akutala etela oyipa na ngai ça kasi kamema kokipa tongelo te nakike mbango naki non pas lumière kuna comme ça to luka non ta muke to sanka to sanka para awa ok non hôpital na sugar ça me qui pardonne au capable ça va kamadi na aussi chaud kasi na ki kasi ok yaya na ki yaya non mon dieu que tu es yaya papa ok na ki papa alimoni kieta neza yete aduja chiko defa ta yo so yo moni place ya defia moni place ya defia yaya alubini ah papa ndugu yope maladi ya mukembo ingani kanisa kwa kumelekisha wana isili ali munira na yoyo kutu uzokubele boy sasa ndengwana papa boy te mona maladi papa encore na ibi boy te so souffrir na pas tout là te papa ko sani nyonso bébé bibo ko ma bien kabibi longo tiko koko kumema yete koko kumema yete tika mwana mobala ta papa teba ni bien tuza basi o weze muzima mwa mwasi te mutema ndebe ta tu on dit ma passe basi awogoda ate sandra na motata sandra yema Sandra papa okutela kai omoneka koma lokoma nani makolo okota te est-ce que moninga so souffrir combien on loba ngwana papa bibi uza mukolo eko nuna ka awa kozo okota te mama oya kuna lolo sana yo basuka lumière nini yango ezalaka na mwana oyo osepela te kutu mini oza na mwana na yo mama nga kutu nayebi te kutu lelo ngai oso na obotaka na vi na nga lumière eza nini yango mobali okuta ningi yo akuti yo na mwana asepeli na yo na mwana na yo mais yo moko ozo komaltraite mwana na yo lokola mwana moko ya mbanda lumière sugar oya po conseiller nga okonseille nga nani ye lumière ye sugar nayebi te nde botambola so bopesa na baconseil ye lumière alingaka mwana otina omoni mwana otinda kolibe moto abokoli ye mama ata libelo apamba apesa yango te mwana akolika na baminiki emere ezala nini yebisa biso ezala no nini yo ngane nakangaka ozwa zemi te yebisanga tondo osala ngane nakotindi koke ekozwa zemi te ekozwa sokoyoka soni azwa omema ye lokola mwana na mwana ezala na obokola ye nde oza pardon esko nini lokola yo boyi ye leki no baboya ye mtuangesanga wana kubien te naza awawa lumière kari mpo na otala nakari santene eza bien te makambo kari nakoleso makambo continue kaka lumière suga kari naseni boyebi te kari tout était bien te ya solo suga mo te yo moko yaba ndaka loyebisa moninga te toki etala ye te suga makambo kari esenga mbongo te ya yo moko ya na ndako ana obongisa yango te boya kari ndoko ebongisa olingaka tobebana yo olingaka noka tobebana to tobandi na biso bien olingi ka tobebana oboni boye ko suga
Oh, maman, moi, on est à la côté. Venons, on est comme ta pote. Il mérite qu'à sonner ma cambo bimi. Ça ti mon nom d'akoli. Bosso là. Non, kokate. Dinia. Eza son. Mon mbala bata linga yo. Akuta yo na mwana. Ami komisa papa la nusia. Tout ça là, papa. Ah, maman. Le quoi a vu papa la nusia. Les gens les gens papa moi non. Nous na sonyo comme la mono. Bonjour. Wale maman moi so abota mwana. Atikala ko Melissa ete, atikala ko Nikela te lambate, mwana abotela ngandeye. Maman, lokolo yebi papa na ye, lelo zo lexanga papa na ye na kele otike papa na ye. Boye atikala na kimia. Atikala ko sundola mosi na zemi. Na moni pasi na zemi ko bako na zemi. Mwana botama, kono mwana boye mwana. Aboye wapi? Azalandi na voyage. Azaki na voyage. Ça va. Ozokende kotika nga. Pas mobali wana abotisaki yo natikela ye mwana bolingi ete mama ayo balanga so ayo balanga na kei te tokei okena mwana yo sia nani ngali mière na fait loko salité na kepe na ndaku nanga na bandinga na mama okosa okosa papa yaya bengati kuna mambo eleka kuna kimia ezate yaya bengati kuna kimia ezate donc kimia ezate na ndako ya edef nini lisusu edef soki ayaki ndoto soki bitumba eza na congo yalobi fa kota bitumba wana papa edef avanda lisuta kuma bima ntongo kozongaka butu ntongo kozongaka butu epuis mwasi na ye wana azokoencourage makambo ya edef alinga sala alinga mata soki ngo mama ngengenge azumaka ntongo azongaka pokwa matana za mwasa ntoki kabila yidef tonini oh nana kulubatete nakukende kulubila ye kaka sikoyo ngane baleta bamilaka likambo te so bayimisi yo rapport suki kaka wana te mwana mpe kuna aza kimia te naya te mpe bakomi na mwasi te basangela mwana mwasi papa yo oyoki edef oza mokolo oza mokolo ntongo oyoki mingi shika yo mpesi rapport mpona edef edef ya mwa moki te papa il faut po osala effort oluka edef osola na ye yo olanda shika ndeni motu na esalaka te yo esalaka eloka message yo otomboki yo mpe koto atomboki sokoyo nayuki def nde esaliki na lunguli maloba wana ifandinga na motema mama uyibe ekolo ya tata na yo nga naza motringili biso bamotringili tulubaka oyekemene oyekemene mapretenenene sombele okukufa boye yo basaka nzambe sumpendele nini papa tika nazongisa ye yo sera noir te mama kaka na bible okotangaka butu moi na mokanda 1 Corinthiens chapitre 15 verset 33 elobi na biso tokima baninga mabe otala etila wana kota semeki na kwa semeki nanga te abiseleli mabe voilà le mot qui convient yango na lubaka mapretenene ninga mabe tout de suite nake kuluba obala so bobali te bozaka ndaka tata ko eza pasi ndesani namukazaka lukula nzambe okita likolo pa prédote yo tutwakana yo yo nini bacomportement racheter le temps car les jours sont mauvais nyonso tozomona lelo na kati ya mokili ce sont des signes qui annoncent la fin na Matthieu 24 kola apesi biso basini ezolakisa mokolo ekomi na ntango ya mabe na kati ya bilembo alobeli baguerre ntango ozomona Russie na Ukraine kuna kobenda na mwana na nzambe bongama parce que kolo Yesu akomi pene alingi azonga lelo tokomi komona basi na basi kobalana mibali na mibali kobalana eza bilembo ya ntango ya suka yo oza na kati ya kipede na kati ya kolingana moninga na yo ndeko mwasi yebake soki obongoli motema to kokende lifelo tika nayebisa yo na Genèse chapitre 2 kolo alobi boye il est écrit l'homme quittera la maison de son père s'attachera à sa femme et non une femme s'attachera à une autre femme ou un homme s'attachera à un autre homme et nayebiso en ce lieu mupakosa yo te kipede eza lisumu sangana moninga no mwasi eza lisumu okokende lifelo ndeko na nga
tika nayebi solo moko mutu akosa yo te ata l'État asigné atie loi kolégalize bolingo ya mwasi na mwasi mobali na mobali d'après liloba na nzambe oza juge mpe condamné okende lifelo bongola motema peu importe bamilio kozala nango soki oyebi yesu te lobi bomwende kosuka na kati ya moto pesa bomwende pa yesu masiya tika vi ya mabe tika vi ya mabe tika vi ya kotonga baninga tika kosimba makila ya bainnocent yo plonge fino na kati ya motema yo plonge fino na kati ya criminalité kosimba mindoki koboma bainnocent yesu masiya Olobi mapa. Nani mapa? Nani mapa na yo? Tonton Gelor. Machinko, longo yanga moto a liboso ya porte ngana na kusa yo ka eti okigela. Merci tonton. Kosa yo te. Ata l'État asigné atie loi kolégalize bolingo ya mwasi na mwasi mobali na mobali d'après liloba na nzambe oza juge mpe condamné okende lifelo bongola motema peu importe bamilio kozala nango ete si bakokimia te eza nini yango so toyeba nakosa kimia yekasala bakele mitema ezala kimia mokili ebebi yango mona bible ebi racheter l'état car les jours sont mauvais oui bilembo eza koannonce mokili ekomi na suka na kala toyebaka bato ya même sexe bakoki jamais kodemere dans une même chambre mais lelo tokomi na part ya bapede tokomi na part ya balesibienne oyo tokomi komona yango voi meme eta mosusu okomi kolégalize yango ndeko na ye koteya oyo liloba na nzambe oyo ezokondane kipede l'homosexualité c'est une abomination devant Dieu mwasi na mwasi kolingana kobalana eza abomination na miso ya nzambe ndeko bongola motema yesu masiya akomi mpe na lingi asonga bandako ekotikala mituka ekotikala kasi oyo aza kati na yesu Nom de Dieu, papa. Tika nzambe nanga muna yo. Avancez avec la prédication. Nakuteye makambo ija kusala maneno. Nzambe atindi yo. Chaque jour yakuteya kakawa. Moni boso pango na biso. Teya ka. Makambo zobe nanga kukete. Nzambe nanga muna yo. Jungu sala nga milimo. Oh Jésus. Nzambe la kunanga. Voici un samedi ya simba ki Yesu. Jésus. On va biscuit, maya miss. Papa usi na sabbat. Oh Jésus. Merci. ekomama esengo ezalaka na lola soki mopagano moko abongoli motema silo isaka motafro waba izo prokotosia tata zwa molimo oyo amen amen Jésus merci papa matisa lisusu mongongo izo soto botobolodolia merci soto bokoyi nekobongola motema yo oza na kati ya vi ya kipede bongola motema pesa vi ne pa yesu masiya mutu intimide oteka soki tokabwani okokufa o yaya na ngai kobanga te mutu akobomaka nzoto banga moto aza na makoki akoboma nzoto na molimo na yo yesu aza na posa na yo mokola lelo bisika ozoyoka ngai fukama pesa te pa yesu masiya eza nzela leta akutika te stop naza na posa na ye koyela ngai awa namona ye face à face moto memi ye koto oyo donc yo yebi saint esprit macheko tikelanga makelele non mais tu m'emmerdes franchement tu m'emmerdes nga nalobi bayela ngai lelo te naozala na posa na ye nsima tomona na mbunzu na mbunzu mais pama naza muna elongi ya sylvia na ya amour eza ya kotilika c'est comme si baza kosepula te nani mapa na yo nani mapa na eloko natindi osa osali yango machenko merci pama araboyi tozala te na sud kivu mpenza sud kivu oyo bato baza kolinga likambo eza osala te tosala makasi mamoko voluka ikagongo esiliki bandi kosopa balavi nango pama nga bejana kosesanga te sesa moto azwa na mosanga kopapola yo na posa kimia sasa bambolo kosesanga bejana jeje pekisa mwana bino tobima mwana papa pekisa ye nzambe soka ye nakubeta ye
Pardon. Papa, il y a un chapa qui m'a boumanga. Dis-moi. Je vais vous commander un body. Papa. Comment commander un body? Wana vi mukuse awa. Ko lingi kimia na ngate. Wana vi mukuse. WhatsApp sika na ina sia. Ana poso kama kile na eti. Ina bino mibale to matsa. Mama, you need to check out about the thing. What do you come back? Tell you. Papa. Kibusatu na yawa te sefola. Kibusatu na yawa te. Moi c'est qui ça vous. Ono ba kuté lo te pour maman lembe awa tête o yoko te. Non ba no pelo ne ba tête ya obala yo. Ya se fotika papa. Mijiga. Mais loko moko ya mabe komela ote. Mukole loko moko mabe ko komela ka vini. Ah nous Oyeba. Okoyeba nzambe wana zanani. Nzambe oyo ba dema bitumba ya Kongo yana bike ko sisa. Eza ko ba ngati. Keba na yo. Keba. Luba, le boko likole kila. Yo. Luba za moi si Luba. Oba ni. Makambo nous sengo la sani. C'est fort chana fata. Hein? Ennemi la sani nani. Papa moi songa na bali na mbongo. Meli shika au chai maboko. Tu na kina ba camarade nanga ba référent awa. Vous pouvez impressionner que vous êtes capable de reconduire pendant que diriger par exemple. Vous êtes capable? Bon, moi, c'est que nous avons dit que nous avons bitumba. Bitumba, il y a des gens qui na yibite so yo pasa kongo yo mdulingo sisango yo mdulingo msambuko yo. Ozo bateli ba alme awa ubunda pete. La comprendre sikol. Bien des mois contrôle à Sibino rapport au hasard. Tout une annette. OK. Papa, la ko permettre tout mon côté à côté trouble na foyer nanga. Alors tout ça la boy. Le ko la miki meli a été. Quand on bobima a bobima na bilo ni nyonso so matou. OK. Oh, il y a un enquêté. Enquêté. Il y a des vélos dans la yo-yo. Dans l'ingate de moi. Pourquoi tu as sauté? Tu dois inviter nos mamans. Pourquoi tu as dit? Vous êtes très époli. Mais des bêtes. Vous êtes poli, ma casse. Maman. On va rouler à ça téléphone à nous. Nous c'est. Mais le bilan qu'on a mis sur cuisine à Seyaya.
Ah, on va pardon. Si c'est ça, qui va n'étiquer lui ana? Si c'est ça, qui va n'étiquer toi ya lo. Si c'est sur toi, peut-être moi on a comme ah bon, mon est moi ton neni. On va pardon. Si c'est ça lui. Quand tu vas mettre le solo. Si bien on a lebi dans cette poésie. Bozon à lobby. Netinga na lexarata na ngana kima class pour nous voir lisulu. So mo tika biso. Afo gusi, ngam on mettre sur na lobby hein. Pour na lelo na sukiawa. Bozon à lobby. C'est le lobby doit continuer. Le lobby doit continuer quoi? On va. Moni yo. Wa bon. Juste on va. Na bon. Sunga ngai. Juste. Comment na witi wana? Hein? A face à Eitan. Pas Gaspard Fula. Na maison na na cabine wana. Wa mo konza ba cabine so na kena charger kapa na. O tela nga téléphone na charger. O minga ba courant comme moi passe mikolo. O mona nani o Deborah Kanzaza wana. Et puis ça y a pesa nga carte mémoire na problème na été. Deborah Kanza a pesa nga carte mémoire na ngai. Ah, mais on va. Il y a une nuance les qui a na histoire au commun. Bon. Mais bien bon kana ka lo moko. Tant to ya lobby. Bon kana pas to suki. Lobby doit continuer wana. Parce que lumière autant la moi nenda zolia. Amona mboa tant la lumière a crié. To suki wana.